Bonsoir. Bonsoir. Actes des Apôtres, chapitre 10, premier verset. Tozo Tanga, Tozo Kita. Toké Papa. Actes des Apôtres 10, premier verset. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille. Ezalaki na kati ya Césarée, papa moko komona ezalaki Corneille, S'enteignait dans la cohorte dite italienne. azalaki mokonzi ya mapinga ya ba-italien, c'est-à-dire na moment wana Italie nde bandaki kokolonize Israël ndenge biso pe Belgique akoloniza biso. Okofanda kola pambola bino. Amen. Cet homme était pieux et craignait azoloba Dieu. ndeko oyo azalaki sembo mpe azobanga Nzambe. Avec toute sa maison. Obanga Nzambe ne ezalaki kaka ya ye moko te, me na ndako na ye, ndako ne mpe bazosali bazobanga Nzambe. Me soki ndako ne ekomaki kobanga Nzambe, euti epa nani? Euti epa moboti, euti epa baparent. Lelo lesali eza na kati ya bafoyer, okoki komona nde nazoteya yo moboti oza, me mwana azala leki oyo azalaka na sa charge na yo, yo nde moto ozoliesa ozobokola ozotangisa, me ye azalaka. Bible ezoloba lakisa mwana nzela ya Nzambe, nzela ya kosambela, nzela ya malamu na ntango aza mwana moke, po ntango azokola bunga te, abeba te. Me eza na négligence moko biso tozalaka nango, des fois même bana bazolia na ndako, oyebi même ata te kosalisa bango effort ke aloba ata Seigneur Jésus-Christ, merci pour la nourriture et je bénis cette nourriture au nom de Jésus-Christ, amen. Et ça simple, même aloba ngo na lingala na pesi yo merci Nzambe po yo topesaka biso bilei na pamboli bilei yo na kombo na Yesu. Mwana yeba quand même formule sans oyo ya kopambola biloko akokola mukana pokwa akola mukana tongo, comment il faut remercier Nzambe ke na lamuki Seigneur merci yo mutolala ki na ngora musinga na buta lingala ayebi pene na osambela merci Seigneur Jésus-Christ na mitiki na maboko na yo, protège-moi au nom de Jésus-Christ, amen. Ne fils que ayeba comment qu'on s'adresser par Nzambe. Et peut-être ça peut vous paraître d'être négligent un peu ndenge bana basambela kawana, mais ça efficace devant Dieu tandis que bango baza maturité net biso mazo comprendre ka adresser malobe pa Nzambe, Nzambe kontanga ngo plus même façon yozo ya osambela. Malgré que Nzambe azo compter bango basambela parti ya yo moboti po bango na bazo engagement makasi te na Nzambe, mais kaka ko formuler wana o bazo sala prière eza na énergie makasi koleka. Mais on se contente à la maison, ya kotika bana babina badansa mokili abina, mais mutakola kiseke eza mabeza yo, mutakola kiseke yo koyembo te eza biso. Mais à la maison laissez aller foyer manzembo po eza nzembo français ba ya mindele ba païen faut mwana yemba. Non, c'est à nous les parents ko yebisa. Non non, faut pas faire ça. Biso toza bana Nzambe. Azokola na culture wana pe ezotika la kati na ye. Papa ye église bana batikali. Et puis kuto ya lali na ye. Ye makamba prière alingana ngo alingana nete. Mais ça mo bota ndenge. Na pesi oka biloko lie nazo sa l'opinion mais yo lingi te onga nazo lakisa. Siko nazo na mazote kamona nazo kola bongo tinze tango etenga mebeba. Mais bana baza investissement ya ba parents. Lobi bango ne mbosa sa biso baboko la biso. Mais so bazu nzela. Cet homme était pied, il connaît Dieu. Kaka yete mais nanda kuna mobimba. Tozolo bela sur les souvenirs de Dieu. Dieu se souvient de moi. C'est-à-dire Nzambe akandisa yo. Verset na biso epesi biso Matthieu. Tito prolongeons au moins une semaine. Et un nombre 10. Bible sur dans vos jours de joie, dans vos fêtes, dans vos nouvelles lits, vous sonnerez de la trompette. Trompette est ça, parole de Dieu, n'a pas avertir bino po yeba. Que na moment mutazana seul, moment mutazana fête, moment mutazana bandela sanza et bandela mbula, basala kandele ni Nzambe po bo banda malamu na ye.
faut boya ko offrir les panzambo holocauste ba offrande action de grâce bilongo ko offrir panzambo ndeko chabino en souvenir devant votre Dieu et tout le monde dit très bien. Si Dieu se souvient de quelqu'un, Nzamba yaka ko tâtonner te pas lukandini akoko saina yo. Nzamba yaka pa kokisa programme na yo ya tchana kata vie na yo. Aya ko kokisa ta destinée là. Oh ya destinée pour la yo. Nzamba yaka ko sana. Tu sara zolela lela. Abasobota te. Mais tant Nzamba kutena mbai na ye. Abraham. Nzamba yebisi okozala tata mabote beloko bote. Sali na plan Nzambe. Nzamba zomona 12 tribus. Nzamba zomona peuple no soba botama. Nzamba zomona ba Isaac ba Jacob. Oya Abraham kuta mona te. Oya Abraham ayebite. Mais Nzamba zomona ba. Et quand Nzamba se souvenir pour Sarah son mukumba bota. Bible zolo baboy. Dieu se souvient de Sarah, mais Sarah zobota mwana nini? Sarah zobota mwana ya kobota bato belé o bakoya na sima po batanga bango Israël lelo. C'est ça le plan de Dieu. Il y a yo plan Nzambe sani na kata bino. Vous pensez que ça inutile? Que Nzamba tino mukika pamba we. Non. Nzamba sana programme moka sana na vina yo. Ato boyo ndima. Na ebi ke nena sote ayo zano kidiba. Omwana ozo tika kidiba. Nema ka bebele pe zo raté na vie. On a zo sala eza spirituel. Monso kuta bazolo ba makambo yo fo bénéficier a kondimango. Ozo kipete. C'est comme si ozato ozo raisonner que nano liete. Atana no liete. Elongo li Nzambe te. Na lo bien, atana no liete elongo li Nzambe te. Nzambo ko bi makaka apeso pibilo. Nzambo ko bi ma pa commission mutu minene. Toza devant oya ko sakate. Nazolinga atoko vous allez na problème mais soko se retrouver devant Dieu. Zalaka na silence moko pe confiance moko. Oyo. Donc mutakoko boto rangote. Ngomani ngani nza. Boto na mosi na ngai. Problème ko za les autres andeti makasi. Aomona ngaka na zo na kipete. Et puis na mitungisa makateke na obanga soki ndenge na silence moko Nzamba benganga paza na programme moko osana ngai. Olo sapamola. Na lingai kolobake na ndaku ba parents nde basalaka ke ba diriger bana bazo nzela malamu nzela ko yeba Nzambe. Yena ndaku ne mwimba bana ko banga Nzambe. Il faisait beaucoup de monde au peuple. Abandaki kopesa ba omone belé na peuple ni ba Yuda. C'est-à-dire omone c'est quoi? Omone ezali offrande ya mawa. Offrande yo ba pesa kana batu na passe o bazala moyen te bazo souffrir babola. Na sepeli na mona olataka bientôt za muta passe na zo na sombi pantalon moko chemise na pesio. C'est l'offrande oyo ba betaka tangwa na loboko mususu yeba te. Le reste ba offrande no stoko ko sala ateza 10 na yo oye na ngobo ba yebi keza $100 eza $2000 eza na lisumu te. Osumu ki pete. Ata balobi nena opesa Nzambe $10,000 otelema opesa $10,000 o azalo lende puka sali bongo eza na solité. Ça l'offrande o bapesaka loboko mususu yeba te kaka omone ke to salisi ba eza te poto filmango ke to bando filmer poto la série to pesa ni bilo ngande mikolo moni ala ta pop te ngai na soli mama bilamba na ngamuso na sala la sute ndena pesa yanga komi propre automatiquement Nzamba nile lipambola ngai opesa yo pe akomodiri yo. Il faisait beaucoup de aumônes au peuple et priait Dieu continuellement. Le sambo ezalaka continuel. C'est-à-dire le nene na ye lobisowe na oya. Omoni ba jour nyoso ba tbakoza ba mona na te. Menga no sani. Ngalo sala oyo kutinga mateza. Okoti na YouTube okuti mateza. Ato yeba jour de belete. Okuta nga na za. Pourquoi? Parce que la prière est continuelle. C'est ça ta vie. Quand vous sommes moni comme ça na lokote, ndoro bina faina nga na ndako ça décourager. Non, la prière c'est ça ta vie. Okoy ko baya ngote. Okoy ko négliger ngote parce que eze loko ko tambola na ngote mo bimba po sunga kayo. Siko sana yo samela tena suga. Avant de comment après ça zala ki matanga mbule ça ko tungisa déjà. Na yo ki passe na mtema na bi
biso tozala place mosusu batoleza te ezotungisa jana kokata kilti mbala moko mpo akoboya bapola akoluka kimisa bamixer babiloko nyonso ntina nazoya nazotalaka ndenge makambo ezokende ntina ndenge nakomi awa nakiti na transport mbala moko natali mwinde ezopela nde naye mbala moko ti awa nabi oke nde nakotaka na te ya pumbu nango ekanga te nde bomoni natarde te nazwi pa miko yo okompagne te pourkoi azwi miko mbala moko nazomona mbula ezotungisa l'essentiel nasali nateya bino ozwa bénédiction ya pokwa lelo nandoka ozwa bénédiction ya pokwa omoni ntango bazoteya boye c'est ça la bénédiction fido makambo ozosala toke papa prière eza continuelle ndenge tosambeli lelo jeudi lobi vendredi tosali tokosambela biso tosambelaka chaque jour toke papa vers la 9e heure du jour ntango akomi 15 heures na kati na mokolo il vit clairement dans une vision un ange de Dieu amoni na vision ke mwanji na nzambe moko qui entra chez lui akoti na kati ya ndako place ya azalaki nani Corneille wana akomai koprie wazosala baomone maza italien païen moyen ya kosambela esika mwana bayuda eza te mais na ndako azotela formule bango basalelaka makambo ye bazosali azosala mais soki aza mopagano nzambe akoyoka te mazotala formule bango basalaka ye bazosala et bible econsidere biloko azosala mpe nzambe amoni yango mokoka yo moto oza chrétien yo moto oza mwana nzambe oza na alliance na ye bopense ke po omoni badifficulté ezoyo de nzambe amonako te nayebisi yo nzambe azomona ye et Dieu se souvient de moi nalobi que Dieu se souvient de moi yo mpe lobango na ndenge na yo nga lobi que Dieu se souvient de moi nzambe azokanisa yo mosala tosali ya janvier eza mpo nzambe 2021 sa nini akanisa yo Amen. azomona yo moko akoti na kati ya ndako na ye et qui lui dit mpe azoyebisa ye boye Corneille le regard fixé sur lui atia miso na kotala moto azoyebisa ye et saisi de foi azwi kobanga il répond malili ekangi na nzoto mpe ayanoli boye qu'est-ce que c'est Seigneur nini yango kolo makambo nazomona et l'ange lui dit mpe mwanji ayebisi ye boye tes prières tes aumônes sont montées devant Dieu tes prières et tes aumônes sont montées vers Dieu. Balobi sont descendus, sont montés. C'est pour dire quoi? La prière doit être continuelle, les offrandes doivent être aussi continuelles. Car tes prières et tes offrandes, et ça là, chemin yako mantatie comme panza. C'est-à-dire, ce qui a yo, n'a me mantatie comme te, moyen pour se bien nango, exacté. Ce que ce qui n'a nous va offrande, n'a pas prière, n'a mantatie comme te panza. Ce qu'on va pas exaucer par rapport à quoi? Et par là, vous allez comprendre que j'ai l'intérêt à cause de toujours la présence en Zam, mais qu'on peut s'accanzambe pour n'ayébiter moment que tout est comme Banzam. Amen. Ce que moi j'ai entendu Gabriel Azoya, parce que Azana j'ai envoyé, Azoya ce qu'on a dit ça, Mutoyo, Bazana alliance Zambé, Azoya ça y est, tes prières et tes aumônes sont montées vers Dieu. Musalo to sali, tika ete prière na yo pe ba ofane ne matati e panzam. Amen. Même oyo ko sala dimanche ao, eza la acte moko zo poser mais toucher nzam. Le tout n'est pas de donner, mais il faut na pesa nzamba sala ni. Asimbama, azala eloko e toucher ye pour répondre nga. C'est ça la vie chrétienne. Tes prières et tes aumônes sont montées vers Dieu. Et il s'en est souvenu. Ah! Dieu se souvient de moi. Nzamba kanisanga. Nombre 10, c'est le but. Vos holocaustes et vos actions de grâce, elles vous mettront en souvenir devant Dieu. Les offrandes que nous allons donner dès que ça vient d'Amasanini, à Kanisabiso. Ce qu'on va dire pour Ebissa, Corneille. Tes prières et tes aumônes sont montées vers Dieu et il s'en est souvenu. C'est-à-dire, tant que commis, Nzamba kanisi pona Corneille.
tika ete musala oyo nzambe mpe akanisa yo. Amen. Musala oyo tosali nzambe asala nini akanisa yo. 2021 ezala ndeti banene nyonso leka na vi na yo te. 2021 sentir ke mopepa nzambe esali nini ekoti na vi na yo, ke makambo mpe eyaka te esali nini eye na facilité. Bénédiction ezala partage na yo. Soki nzambe akopesa commerce apesa yo, soki akotia mbongo na maboko na yo, nzambe atia lisusu mbongo. Nzambe aza kapable apesa mosala oyo banaye kozanga mpe estabilize vi na yo. Un éternel s'en est souvenu. Est-ce que nzambe akokokanisa mamo te? Nzambe akaniso bisika ozali. Amen. Ata ozali bana mboka nzambe akaniso. Oyo ozosala mpo na nzambe tika ete tozofanda eta prière. Nzamba se souvenir qu'il faut saler la postérité na yo makambo minene. Ozala te nzamba sale na ka Israël à cause ya nani? À cause ya Abraham. Kolo isa pomora. Amen. Tanga papa. Envoie maintenant des hommes. Lokola nzamba kanisi Corneille. Po makambo na yena ba prière komi panzam. Nzamba zolinga sauver. Nzamba zolinga swasa ile bola. Nzamba kanisa yo ayata musalo ngola malade. Amen. Ayapesa yo résultat malamu. Ke bana mwana na yo ezaki na complication mais mobala na ndimeti na mbongo adot. Esali manakata bano yo. Amen. Na lobi ata yo bana kite. Nzamba za capable makambo yo saleli e bana no bazuma bana kito. Amen. Et puis babandi kokolisa yo zokola kimukolo ya kimia nyonso. Okomi mamo ba memaka na jeep na chauffeur. Soki ezalaki ngai pokanga na botaka te na mobali sonaki mwasi nde eloko nde na ndimaki yango. Amen. Nzambe akanisa papa moko. Papa moko azobalisa mwana na ye mobali wana alobi papa na osombelo ndako. Ekozala yo te. Amen. Ekozala yo te. Yo kasi yo kotika bato na mokili. Yo nde mobobe na bango bakosi. Amen. Nalobi bakosi. Amen. Nzambe akotiko te. Makambo tozoteya nzambe akotiko te. Soki osaplike ozokutana na nzambe. Nzambe aza kokrie te. Nzambe aza na baprincipe. Soki okoti baprincipe okutani na ye. Soki ozaka ndumba otiki kindumba nzambe pasani andimi yo. Soki okontine kindumba nzambe ondima yo. Sadi nzambe azoya mpo na principe oyo atya etabisa. Dans la Bible, papa. Kende na Jope. Et fais venir Simon. Fais kende benga. Luka boke no bozwa. Mutu moko komone Simon. Surnommé Pierre. Oyo babamba kombo ya Petelo Pierre. Il est logé chez un certain Simon. Afandi pe na ndako mutu moko komone Simon. Goroyer. Oyo asalaka poso. Poso bangombe ndeti osala poso ya mbunda. Nalobaki mutu nini akopesa biso $20 tosomba mbunda. On dirait l'équipe bino kabo. Nani akopesa biso $20 tosomba mbunda. Nde biloko esalaka ke nzambe akanisa ko ata mpo na mbunda. Alléluia. Amen. Afandi pandeko ya sala atumbaka baposo wana ya banyama toke Dans la maison est près de la mer. oyo ndako ne eza pembeni ya ebale. Dès que l'ange qui lui avait parlé fit partie, Tango mwange atiki ye bakabwani ange akei, Corneille appela 2 de ses serviteurs Corneille mukonzi abengi basali ne mibale et un soldat pieux d'entre ceux qui étaient attachés à sa personne. abengi mpe soda moko oyo atambolaka na sembo oyo baaffecte epa na ye. Et après leur avoir tout Na raconté, nsima koyebisa bango makambo amonaki na vision, il les envoya à Joppe. atindi bango na Jope. Le lendemain, Na nsima oyo mokolo elandaki, comme ils étaient en route lokola bazalaki na nzela kokende na Jope, et qu'ils approchaient de la ville, babandaki kopusana bakoma pembeni ya mboka. Pierre monta sur le toit, Pierre amati na likolo kuna na etage na ndako kuna place azalaki. vers la 6e heure, Ezalaki na 6e heure, 9e heure eza 15 heures, 6e heure eza 12 heures. Alléluia. Amen. Ezalaki na 12 heures nde Pierre amati likolo pour prier. ake po asambela. Il
Il eut faim na ntango wana ayoki mpe nzala. et il voulut manger. Ntango aluki mpo alia mwa eloko, pendant qu'on lui préparait à manger. asengi basalele mwa eloko na ntango baolambela ye wana, Il tomba en extase. ayebi na kolala ndeti moto akwei kawo. Il vit du ciel ouvert. Nde ntango asali ndeti motu moko aperdre connaissance akwei, azomona likolo ya kofongwama, mapata ya kofongwama, Et Un objet semblable à une grande nappe. azomona sani moko euti likolo ekiti, basimbi yango na tous les quatre coins, ezokita mpe ekiti tina se na mabele. Verset 12. Eyeti place Pierre azalaki akuti ba reptile bamiselekete babiloko nyonso nzambe atangaki empire, ba corbeau banyama nyonso ezalaki mbindo okoki kolia te, okoki komela te, okoki kosimba te. Ndenge tosolola eza na biloko eza empire yo okoki kosalela te. Omoni masanga ezosuye yo, ezolendre yo empire, okoki komelaka te. Omoni moko wana omela olongwaka mwana nzambe. Moko omela elongola ko na présence ya nzambe. Mais lokolo ozalaki enseigné te moyo oyeba eza te. Eza na makambo esalaka ke moto azala mbindo devant Dieu. Et Bible ezoloba basuye baimpire bakohérite le royaume de Dieu te, bakobika te mpo baza basumu. Amoni eloko wana ntango ekiti ti place ya azalaki na mabele. Et une voix lui dit, mpe mongongo moko ezoloba sikoyo, lève-toi Pierre, kelama Petelo, tu manges. boma biloko oyo mpe lia yango, c'est-à-dire consommer yango, napekisa bino, mais sikoyo na permettre ke boko kosalela yango. C'est ça le raisonnement. Alléluia. Amen. Nzambe apekisaki, mais sikoyo apesi compréhension mosusu ke sikoyo na ndimi yango mpo na changer formule na makambo. Boma mpe lia yango. Mais Pierre dit, Kasi Petelo azongisi na kati ya vision wana banaye komona, non Seigneur, oh kolote osali erreur nzambe. car je n'ai jamais rien mangé de souillé ni d'impur. Depuis na botama, nanu na lia eloko ya mbindo te, meme oyo epe ya mabe, nanu na lia yango te, po epekisama na biso bayuda. Et pour la seconde fois, Eloko ngo ekiti mbala mibale lisusu, etalisi mpe mongongo na nsima eloko wana, ce que Dieu a déclaré pur oyo nzambe atangi yango sikoyo malamu, ne le regarde pas comme souillé. kotala yango lokola mbindo te. Nalandi motei moko azolobela toujours biloko oyo nzambe abengi yango suye, okoki kobenga yango impire te, mais azokadre yango na nini? Azokadre yango na exemple moko ya mateya bandeko moko bateyi mpo na baeglise oyo basambelaka biteko. Sikoyo ye azoteya mpo na koapuye oyo nzambe atangi yango peto, yo okoki kotanga yango impire te. Mais non, okadre makambo no mabe, olobeli yango mabe, oyo nzambe abengi yango peto, yo okoki kotanga yango mbindo te. Faut yeba selon la parole de Dieu nini nzambe atie sikoyo eza malamu na oyo eza malamu te. Oyo eza malamu te okosalela te. Oh, bango na tana bango ezalaki interdit ke balia babiloko wana. Babilia o corbeau ndeke wana bakosalela yango te, baliaka ngulu te. Biloko nyonso wana ezalaki na Bible na ka ya bayuda bakosalela yango te. Nzambe moto apesa ye mobeko. Mais sikoyo azoya a changer décision. Décision ya changer eza par rapport à image nini? Eza par rapport ya babiloko wana mbindo oyo esengelaki balia te, mais par rapport ya batu oyo esengeli babika sikoyo. Lokola bino bayuda nde boza petwa, boza bana nzambe, bapayen bokoki kokenda ndako na bango te, bokoki kofanda na bango te mpo baza mbindo, baza bapagano. Siko nzambe alingi kotalisa ke na ndimi mpe bapayen babika bakoma ndeti bino petwa. Alors bomona bango esu mabe te. La nation raisonnement rapide, toke rapide poto 6. Cela arriva jusqu'à 3 fois. eloko wana ekiti mbala 3 fois ezobisa Pierre poma lia Petelo mpe na connaissance azalaki na ngai toliaka biloko te na boyi na koboma te. Et aussitôt après apres eloko yango eseretire ezongi nango na mapate ke nango. Tandis que Pierre ne savait en lui-même que lokola Petelo afandaki sikoyo azokanisa azoyeba te eloko namoni vision eza nini.
Voici les hommes envoyés par Corneille. S'étant informé de la maison se présentèrent et demandèrent à haute voix surnommé Pierre. Et comme Pierre était à réfléchir sur vision nzamba pese zanini azo discerner nango sikoyo nzamba liko lobana nini na vision lokola fandaki azo réfléchir sur la vision l'esprit lui dit nemolimo yebisiye l'esprit lui dit. Quand on dit l'esprit lui dit, c'est-à-dire quoi? Le Saint-Esprit lui parla. Saint-Esprit yebisiye mutakoma kana niveau nzamba zo yebiso makambo zo yoka. Mutakoma kana niveau pe nzamba fongoli vision moni. Mutakoma kana niveau pe soka lali nzamba zo lakise makambo clair. Ndazo ka molimo na nzamba ezo souffler ezo yebisa yeboye. Voici 3 hommes te demandent. Kala matumi satu bazali banda bayoko luka yo Pierre. Lève-toi de sang. Telema siko kitana se. Et pars avec eux sans hésiter. Kendena bango elongo ko chatemete. Car c'est moi qui les ai envoyés. Pote zangande mutu na tindi bango. L'esprit na tindi bango. Et pas nain, et pas Pierre. La personne en a très bien. Amen. L'Éternel s'en est souvenu pour Corneille a fait ça qui va offrir dans ma prière. D'abord ça il y a canisier. D'abord ce qu'on talisa, les canisons à qui pour la Corneille, ça c'est la Corneille ni. Na tindi a que le couteau na péteux. Ce qu'on pète l'oiseau, soit commandement il y a Saint-Esprit. Pour dire quoi? Le Saint-Esprit c'est la personne de Dieu. Le Saint-Esprit c'est lui Jésus-Christ. Ça dit nous avons soit azaté. Ne Saint-Esprit peut pas commandement. Kendena bango ko hésiter te ngande muna tindi bango basani ba ya ao toke papa. Pierre donc descendit. Pierre mbala moko lokola yebi mungonga nzambe ngenge solaka naye akiti mbala moko na se escalier et il dit à ces hommes. Aye mbala moko sans hésiter azo sabatumi satuana. Voici je suis celui que vous cherchez. Naza muto ozo lukangande Pierre. Quel est la motif? Boye ko lukelanga nini? Ils répondirent. Corneille centenier. Corneille azamukonzi yaba italien. Homme juste et craignant Dieu. Et de qui toute la nation de Juifs rend un bon témoignage. Malgré azamo pagano, mais nega tambola kana ko banga nzambe. Ba yuda nyonso bazana témoignage na ye ya malamu, ke mutu azamutu malamu. A été divinement averti par un saint ange afandaki nzamba tindi mwanje moka ye ko yebise makambo petelo de te faire venir dans sa maison ke to yebisa yo ke yaka awa na ndaku na ye et d'attendre tes paroles. Peto yoka maloba nini yoko koloba. Pierre donc le fit entrer. Pierre mbalomoka koti bango na kasa ndaku toke na pili mama tanga pe ayebi na kobatela bango balala wana. Le lendemain lobi nango batelemi po bakende. A parti avec eux. Il est parti avec eux. Quelques-uns de frères de Jopé. Kanga banake na bango bande ko muso pe basambela ka o bayaka pembena mokambi Pierre. Ne ba pusani pe bandi ko kende ko tika Pierre na makambo ngo. Ils arrivèrent à Césarée. Tango bakomi na Césarée. Le jour suivant. Na mukolo elandi. Corneille les attendait. Corneille afandaka zozo na bango tima koya. Et avait invité ce parent pe Corneille abengisaki bandeko na ye et ses amis intimes pe bakamaradi na ye oyo baza proche yo ozoya kosambela bandeko na wapi bango bana na yo wapi bango mwasi na yo wapi ye mobali na yo wapi ye bandeko no pe wapi bango. Corneille ayebi ki azozela makambo nzambe mutu na nzambe azoya alobi nga moko na profite te azobengisa bandeko na ye abengisi naba mi proche si yo zana bakamaradi miso batosa koti soki yo lobi likambo au yo kayo pona yo yebisa ke yaka prière yako sambela pana biso wana nde loko yo yebi kosala te évangélisation wana nde bakanga yo munoko moyo sala ngo ezate makambo na nzambe soko découvrir makambo malamu babengaka bato bayebisaka bato ntango yo ozoyawo ozomema nani pozozela ngai nde mpona évangéliser na mema bato
Yo zane loko ko sala te panza. Mais nzamba ko reconnaître open na musala ni ozo sala. Corneille abengisi batwana nyos. Bazale longo na ye. Lorsque Pierre entra, Tango Petro akoti kaka na kati na bisika bazalaki. Corneille qui était allé au devant de lui, Corneille atelema kimi mbangu tili bosa Petro tomba à ses pieds et se prosterna. aya kwai na sama kola Pierre pa fuka meli Pierre. Mais Pierre le releva Mais Petro atelemisi ye en disant, alobi na Corneille boye. lève-toi, moi aussi, je suis un homme. Telema malgré vision zwaki nde ezosala basomo wana nyonso telema nga mpe na mutuka lokola yo kobanga te ndeko. Et conversant avec lui, Tango basololi na ye elongo il entra mpe akoti na kati na ndako et trouva beaucoup de akuti bato ebele bafandaki baza reuni bazozelaka lelo Pierre azoya mpe mpa na bango bapayen. Vous savez, lui dit-il, qu'il est défendu à un juif de se lier avec un étranger. Petro na tam atelemi abandi koyebisa bango, savez-vous, leur dit-il, ke pekisama ke muyuda moko ayebana kosangana na bino Ou d'entrer chez lui, mpe akota mpa na bino te, mais Dieu m'a appris à ne regarder me nzambe ayebi na kolakisa ngai ke natikala kotala lisusu ata mutu moko te lokola mabe mpe mbindo. C'est pourquoi je n'ai pas eu d'objection. Nde yango omoni natelemaki te ke natya tembe mpo na koya. Puisque vous m'avez appelé, Lokola bobengisaki ngai, je vous demande donc sikoyo nazotuna bino motif eza nini oyo bino bobengisi nga na ya awa. Corneille dit, Corneille alobi il y a 4 jours, eleki 4 jours à cette heure-ci, kaka na baheure oyo ba 9e heure ba 15 heure ndenge bokomi awa je priais dans ma maison na bandaki kosambela na kati ya ndako à la 9e heure. ezalaki na 15 heures. Et voici un homme vêtu d'un Tala habit namoni mutu éclatant, moko alati elamba pembe akoti na kati na ndako place nazalaki et se présentant devant moi, aye liboso na nga mpe alobi boye Corneille, Corneille la prière prière a été exaucée. place base ya mateya na biso eza landa très bien. Corneille, ta prière a été exaucée. L'homme priait, l'homme donnait de son monde. Mais lokola ezalaki continuer azopesa toujours atikaka te nde biso mpe tolobi ti fin dimanche tozosani tozosala ofrande ya dédicace ke kozwa mois de février tosala nini todédia yango mpanza na bipesapesa Corneille na bisambela ya korespectaka baheure ne ya baprograme ya bapriere eye kokoma na mokolo nzambe aexauce ye nalingi nayebisa mutu moko nzambe aexauce yo priere tozosala mosala tosali na oyo kosala dimanche tika nzambe aexauce yo koloba te kosi osalaki efort opesaki le 31 janvier non ya le 31 janvier ezalaki mosusu oyo mpo ozosala awa eza mosusu kise soki ofanda dimanche te kokosalaki nzambe ya exauce yo. C'est pourquoi konéglige prière te konéglige mpe kopesa te ke bazotungisa bato bazokombete bato te. Bible soloba la main qui donne c'est celle qui reçoit. Comme vos offrandes ndeke tia bino souvenir devant Dieu nakoki kose relâche te ke naboya kosala naboya kosambela il faut nazala toujours na présence ya nzambe nazokocontinue toujours mpo nayebi te moma nini nzambe akoki koya koloba lelo nde nazoyanela yo. Corneille ye mokolo wana ebeteki ngonga ya yo mpe peut-être eza ce soir nde nazoteya ngonga na yo mpe ekoki kobeta ke nzambe ateli oka ndenge oleli na priere nzambe alobi lelo naza koexauce ye nzambe akoki koteli oka lelo ndenge opesi nzambe alobi lelo naza koexauce yo. Bato bapesa offrande ebele koleka veuve bapesaki 2 pièces mais ningi koloba te ke veuve oyo amandaki kofanda na 2 pièces na vi na ye bajour mosu asimba bambonga minene mais ozokuta ka jour azalaki na 2 pièces apeseli yango na lolenga malamu azwi yango alobi nzambe azwanga na tikala pamba nzoka nde yango ezalaki nango ka pa vivre son nécessaire nzambe ajuge ke ye apesi bien koleka bato nyonso pour dire quoi okoki kozala opesaki déjà le 31 ozosala baofrande chaque jour mais ntango mosusu na oyo yo ozopesa nzambe azotala oyo ozotikala nango eza plus mie koleka oyo opesi ye mais oyo okoki kosala ka dimanche oyo ekoki kozala ofrande esimi nzambe koleka baofrande nyonso osopesa baza. Ta prière a été exaucée. Tozosambela mpo nzambe exauce biso
Et ça te tosambela ka tosambela te. Pour Nzambe pa yoka pa exaucer. Tika te Nzambe akitaka na Egypte ka yoki kolela ba Yuda. Ayaka ngona bango. Nzambe wana za la partage ya biso na kati ya église ya Mont Carmel. Amen. Mont Carmel na kisi bisika Nzambe solo ayandolaka. Eza bisika elina ba prophète abali basala ki bitumba. Ya kolobato invoquer Nzambe solo. C'est pour te dire awa lokola niveau mate eza likolo. Yeba ke tozaka na Nzambe solo pe akotika te ka exaucer yo te ndengo zo sambela. Amen. Ndengo zako se présenter toujours devant sa face. Nzambe finira toujours à t'exaucer. Amen. Prière moko yo sala ki Nzambe exaucer na kombo. Amen. Ta prière a été exaucée. Et Dieu s'est souvenu de tes aumônes. Nzambe kanisi ba offrande na yo maopesaka bato. Hey! Vos holocaustes et vos actions de grâce, elles vous mettront en souvenir devant qui? Devant Dieu. Bon, biloko aboy. Si quand on va tout ça le fan, au Congo il va te ça le loco malade. Quand on doit que se préparer dimanche ça le loco moka mune. Au Congo comprendre te ko ça le geste moko que Congo ça que Nzamba kaniso. Corneille ou colonel betaki. Nzamba lobi ta prière a été exaucée. Dieu s'en est souvenu de tes aumônes. Nzamba comme à un moment moyen échappé du sous na o so sali pa na ye ezate. Prière na yo so kanga tout moment. Père va offrande le Seigneur et t'es constamment devant lui. Moyen échappé ezate. So ka nga boucher boy à mon offrande. Aninga boucher boy à mon offrande. A comme obligé à sani à répondre yo. Nzambe aye ko exaucer yo. Nzambe akanisi ba omoni na yo. Na musalo Nzamba kanisa o nyoso biso to sali. Amen. Moyena continuer mingi ezate matanga zo tangela ngai. Tellement de kolo to sala prière. Ozo yebisa Nzambe maloba. Papa naza na mususu te. Nzambe basolaka na ye ozo supplier. Nana mususu te bako ya no ngai. Na lingi ete kolo kanisa ngai. Na yebi ke ndongo kelanga na ata na mukolo mo na sina sala loko sepelisa yo. Basolo ba mutu mo soka bongo li mutema. Na lola nini sama? Fête. Bongo na kongo kanisa ye fête wana te. Kanisa jour ofeta. Kanisa jour Nzambo sala nini? Ofeta. Bongo nga Nzambo kongo sepelisa ngate kongo fetise ngate. Okoko se souvenir na ngate poko kisape oyo lo bapo nanga. Est-ce qu'on sepela kaka junga na bongo la mutema? O sepela kaka po esala ke o sepeli esuki bongo. Est-ce qu'on sepela ki te po ya ko kisape destiné na yo kati nanga? Souviens-toi de moi. To sambe na kongo na Yesu Christ.